mwana soso soki azali na kati ya liki esengeli mama na ye adoda liki wana mpo abima biso nyonso ndenge tozali awa na mokili tozali bana ya soso na kati ya liki zoba na mokili azalaka te bakomisaka motu nde zoba bazali kofrene yo mpo obima te moto lokola ngai na pasola liki ngai moko yo kokale ngai okofrene ngai lisusu ndenge nini mayele ya moto soki esi ebimi esili okoki kofreneye lisusu te okoki kokaleye lisusu te mbote ndeko ozali kolanda ngai na mokolo mwa lelo na ye na malongi na ngai na kolobela pseudo intellectuel na intellectuel video oyo ezali maikongo 74 rhetoriqe 30 ekole universite na rdc eya te mpo epesa yo mayele eya justement mpona ekanga mayele na yo etia cal na maki mpo yo okoka kobima te mayele na yo ebima te moto nyonso azali na capacite ya koresiste kasi esengeli bopesa ye information information akozwa yango wapi akozwa yango epai ya baintelectuel par exemple situatio ya mboka na biso baresponsable nango ezali bapseudo intellectuel na video oyo mai kongo 74 rhetorique 30 nakotalisa yo na, na mokuse bokesseni oyo ezali entre un intellectuel na un pseudo intellectuel un pseudo intellectuel aza moto oyo azoloba que asali intellectuel parceque àtangi parceque asa na ba diplôme ebelebele parceque aquendaki université parceque alobaca minoko yabapaya un pseudo intellectuel azo lobaque àsali intellectuel casi asa qo agir en tant que intellectuele té A pseudo intellectuel azali tata to mama malewa akolamba biloko atondisi baepise ebele biloko kilikili kili. apesi invite na ye shwa te ya kopona finaleme biloko wana ezoyebana te soki alambi ngombe soki alambi pondu bepise eleki bazoyeba isusu e eloko nini alambi te akotsakaka bamelange bongo un pseudo intellectuel ye wana oza intellectuel parce que ba neurone na yo eza kofonctionner eza te mpo oza na badiplome po otanga po okota ba université to mpo olobaka lopoto intelectuel ozali intellectuel parce que baneurone na yo ezali kofonctionner un intellectuel azali lokola motu mo e ya meteo akoyebisa bino bokeba bokeba mopepe ya makasi ezoya mbula ekobeta bolongola bilamba na singa bobima na baparaplui mpo bopola te akokanga yo na makasi te asimbisa yo paraplui alongolisa yo bilamba na singa akoinforme yo un intellectuel azali neti motu ya meteo akokanga yo na makasi te akopesa yo informatio akoloba na yo olingi ovoyager jeudi wi oui, nalingi na voyager jeudi mai jeudieba eh? mbula ekobeta journee mobimba mbula ya bakake soki e yo oyoki te obimi jedi kake ekangi yo ebeti yo okufi okokondane intellectuel kokondane ete fote ezali epai na yo par contre soki intellectuel ayebi yango eke ainforme yo te asali fote moko intellectuel en tant que intellectuel oza na obligatio ya koenforme populatio biloko oyo bango bayebi te mwana moke soki azobela okotuna ye te ozobela lingo mela kisi te yo kozwa kisi opesi ye ata kisi wana ezali bololo azoboya yango okangi ye zolo omelisi ye tango omelisi ye ameli yango akobika an intellectuel azali moto ya service traiter apesaka bainvite na ye service oyo ye moko akoki kopona ata bopesi ye alamba pondu akozwa te pondu wana aceba biloko ebelebelebele apesi bino kaka ndenge wana te akozwa ndambo ya pondu alambi yango ya maimai mai. kondu mosusu akoki kotia mwambisi akolamba ndenge wana bongo invite aza na posibilite ya kopona akosangisasangisa biloko te neti psedo intelectuel pseudo intelectuel azali motu ya malewa tomonaka ngo ata na bamboka na biso nintelectuel soki asali feti na ye okomona posibilite ya kopona moto nyonso apona alia eloko oyo ye alingi oyo ye asepeli nango kasi pseudo intellectuel akosala bamelange bacube magi ba biloko ebeleebele biloko finalemet bayebi te soki alambi yi, nini situation ya kongo ndenge namensionaki situation ya kongo sik oyo ba responsable nango ezali ba pseudo intellectuel pseudo intellectuel ezali moto oyo azomibenga intellectuel mpo akoti université aza ba, un, na badiplôme ebele kasi azali ko agir en tant que intellectuel te bato wana bazali ko informer peuple te na ba enjeu nyonso oyo ou ebatami na nsima ya makambo bazosala électio brasage ya populatio par exmple bato bazosepela bapesi biso bakarte identité eh? bakarte identité ango eza kitoko eh? neti ya poto eh? eza ya solosolo mai bapesi bino bakarte identité wana aprèssavoir kopesa bino bakarte délecteur elakisi nini babandi nano kosala brasage ya armée tango basilisi kosala brasage ya armée balingi sikoyo badilue population congolaise basala brasage ya population cet sale enjeu brasage ya population mpo badiluer population cong congolaise mai bato oyo bazomibenga baintelectuel baza koyebisa bino ba anjeu wana te bazosala samblo ya kocomprendre te bino bozosala sambla ya kocomprendre te soki boyebaka te bapanza suda mpo na congo mpo bazwa populatio moko bilonge kokanana biso bakotisana mabele na biso eloko nini basali bazwi basudane wana batindi bango na mboka ya bapaya batindi bango na etats-unis bainskrire bango na ba universite en tan ke bakongolais tango sik oyo bakozonga basilisi baetude na bango bakozonga na kati ya kinshasa te batie bango par exemple na lomami kuna bapaisa bayebi na bango eloko te kokende mboka kobotola biso mabele nyonso yango wana baye bazali komibenga ba, ko ba intelectuel bazali koinformer population te ba enjeu nyonso wana yango situation oyo toza nango na mboka na biso situation actuelle baresponsable nango ezali bapseudo intellectuel un dictateur na un intellectuel bakeseni diktater akoloba na yo olinga olinga te okosala eloko oyo okosala yango boyi kasi an intelectuel akoprevenir yo ayaka kopesa prevention akoyebisa yo omoni likambo oyo olingi kosala likama na likambo yango ezali boye soki osali yango likama ekoyela yo akotalisa yo mpe ndenge nini okoki kokima likama wana akoloba na yo te olinga olinga te osala te akoya akuti par example songolo pakala azali kosala bino mabe bino boyebi te akotuna bino eske boyebi makambo songolo pakala azali kosala oyo azali kosala alingi nde aboma bino un intelectuel azali moto oyo amonaka makambo avan ayebi ke bato bayebi makambo yango te an intellectuel akosala nini akoexplike bato likambo yango ndenge ezali ndenge ekosalema na consequence nango akoyebisa bino mpe ndenge nini bokoki kokima likambo yango yo sik oyo ba-enforme yo osaleli no makambo wana te okomi yango te obombi yango te tango sik oyo likama wana ekweli yo ba tango ba-agrese yo ba-atake Oko Oko yo okokondane ba intelectuel okopesa ye fote te etali yo parske bainformaki yo conseqwenci ya likambo wana bayebisaki yo mpe nini okoki kosala po okima yango u vrai intelectuel soki balingi baagrese bino ye ayebi akosedeplace avant kue ako e. bato wana ba ya, ba bakotela ba ba bino akoloba na bino boye bato oyo bazoya boyamba bango te baye mpo baboma bino akozela te ba agresseur baya babenga ye par contre un pseudo intellectuel akotikala akolinga kutu bato wana baya mpo bapesa ye entre gieme bakop bapesa ye misala ye alia bamonela bato mosusu baboma kutu bato mosusu yango ntango baagresseur bakotaka na mboka balukaka liboso koboma baintelectuel intellectuel un vrai asalaka nini tango ayebi deja asedeplacaka un pseudo intellectuel akolinga Batouan ba bakota, ba pona, Bapesaye, baposte, babou babino, ye, adondwa, abima, gang, abima, mopao. Le pays n'a jamais existé. Ba élection nabango, ezali kaka conséquence, yabama kambouana Le pays n'a jamais existé. Est-ce que, mituna, pona ni moboutou, alongolaki kombo ya congo ashange yango apesi yango zair mobutu ashangaki kombo atie mboka wana kombo zair parceqe bato na belgique bayebisaki ye balakisaki ye sp différet drapo ya mboka wana balakisaki ye ke mboka wana eexistaka te ezalaka te mobutu ayebaki yango lorent desire ayebaki yango tango bakendaka kosala baréunio na bango na bato wana ba chaka badrapea wana batikali koinformer bato te olieu baexplike peuple yango mobutu aloba apres moa ekozala deluge ezali deluge bato bayebaka tina na yango te par la mobutu alnga koloba aloba boye aloba buzoba nyonso oyo nga nasali makambo nyonso oyo nga nasali bino boyebi te Tangou na gozalate, e gozala déjà trop tard, ma ici e si e baby. E lo komboutu alo yango wana. Ba président Oyoba yoba à kana population, oyoba yoba la kaba population, basalakaba dictateur. Ponanini, basalakana programme mokote. D'ailleurs, bango moko, dès le départ, basalaka na choati. Un vrai intellectuel, azali motu oyo matal na ye ezalaka ekilibre azali moto oyo asalaka bashwa mpe atikaka bato basala shoa na bango aimpozaka motu te aimpozaka motu eloko te vi nyonso ezali ndenge wana intelectuel azali moto oyo mantal na ye ezalaka ekilibre avivaka en armonie naye moko par contre pseudo intellectuel mental na ye ezalaka déséquilibré avivaka en harmonie na ye moko te avivaka en désarmonie na ye moko mbote mingi lisusu mpona vidéo oyo na suki awa tokutani mbala nsima na maikongo 75abu